Grâce tes mots, bravo. Bravo vraiment. La canissa autant de titres, non? Bon, l'anda bien vidéo oyo. Oye batina, grâce tes mots, na félicité yo. Na félicité yo réellement, ko canissa te aventure, mais en tout cas, grâce tes mots, les kambakoloba mousso ezate, bravo. Bravo, grâce témo. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na baranonet. Mbote ba toyo, balingaka, rando, na ba oyo, balingaka, rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Grâce temu na kanisa olandaganga ngana lobaka makambo vraiment ndenge na zomona pe ndenge na zoyoka. Yango na moni na yoki na landi tina mokola lelo. Na lobi na yo, grâce témo, bravo. Bravo vraiment, grâce témo. Ozali moutou, yako saganate. Na félicité o makasi, yango na pesi o bravo. Oyebike, na landi yo, na tali site na yo, ya YouTube, na moni bisika, o poste, mariage, dot, predot, ya Malika Maniate. Yango na sengio, bravo. Na betelio maboko. Na Pedro, na predot, ou bien na dot. Ya Malika Mania. Bakto ebele bakeko filme. Na moni yo grâce temo. O tindi ata kamera na yote. Yango na lobi, bravo. Félicitation. Ozo la ksa penza, yo oza formé. Ozali mwana ya Karine Mokoti. Yango na lobi na yo bravo. Na félicité yo. Grâce temo. Na zolo balokuta. Soko sali biloko anatu. Na ebi esquise opesi bango te. Menandimi pete opesi bango esquise. Bon, okoko kosa bango ubi okoko pe esquise. Menandimi to lobi na bango vérité. Me yomoko na kati no oyebi. Ngape papa robo na moni. Na yebaka, na yebi. Kukansate, na yebi yango lelo. Kozali bien formé na Karine Mokonzi. Me na sepelinde, na act osali. Obeti Malika Mania, kara. Wana penza vre kara. Ba materiel no professionnel. Ogene filme, predot, ya Malika Mania. Yo so kanga magina bango. Eza po servir bango. Bongo te. Se jaka pash. Akome ko tia yo. Mura. Malika Mania. Boza ekip. Carmen Odiape. Ayeko kota. Me yo toujur. Ozagi na bango. Po. Ozagi na batute. Yango lobaki bon. Tika na zana bango bezwe. Tika na zana lukwa na zana bango posa. Donc, zana wonga posa. Nengi to zaga na posa. Ya makasa kwanga. Po na kolinga kwanga. Po makasa kwanga. Kwanga so balingi yango. Na chase to na papie. E kendeke biente. Kaka na makasa kwanga. Bango ozwaki bango lokola. Ba makasa kwanga. To ba bouchon. O ba sebo wa kangaka na biere. Ba bouchon. O ba bete la dame. Dame sobo betchango na ba papie. E zaga biente. Et c'est un grand fort sur un bouchon. Obéta dame. Na l'obité go yina bango. O lingara bango. O yina gano moutouté. Mais o la ki se. O zali moana. Formé, grandi. Ya Karine Mokonzi. O la ki si. Yo moutou moko kaka. O kundi maga. N'internet yo. Eza Karine Mokonzi. O la ki si. Moutou oyo. Na sit na yo bande banda.
ti mukolo kokangango oyo akoningisa sitino oyo akozala muta très important kaka au vendredi sa l'émission ko leka bato tout na ba musicien na ba politicien ezakaka Karine Mokonzi yangwana grâce temo bravo félicitations oyebi ki natala ki tango lobela ki mariage non liboso natala ki na fiançailles ya Marika Mania soko kozala ozate soko lobela ngona siti nayo olobelite na lobite oza par hasard oza par hasard mais en même temps na yebike oza bien formé grandi par Karine Mokonzi na lobaki bon atazo formé akoko sala bisalela eza erreur te posoko tchaki fiançailles ya Marika Mania na siti na yo to zalaki waneza erreur te eza mabete eza kaka bisalela mena moni osali bisalela te na lobite asali ki grande dame seko predot tala basopani kuna ba chroniqueuse ba cameraman na ndenge ba telefone filmé ba nene kelo kelo yo pikla okete otindi pe ata cameraman no mokote akinde filmé même na telefone ata telefone ya koni rien ozipe ba image te oba posta na ba Facebook oba poste partout otchango na site na yo image ya salité image dégoûtant image ezanga tina ngaite nga na ibiza na tina mais yo grâce temo ozomona ngobongo image ezanga tina un Marika moko boy yo mto zomona ngaite nga Marika Mania oyebi toto boyena mais yo ozomona ngobongo ochete yango na lobi bravo na zeli lelo na kota boye na tale lokwa sikoche oyambi merveille ya mado tango oyambi ya na lobi eseli eseli Marika Mania eseli oche penza na se ndengo tchaka tapi ozo nyata ye ozo leka likolo na bango eske bazana muno kwa koloba ba koloba te bazana makasi ya kosimba ba kamera balobaki o grâce temo biso tokendaki wa ye na fiancé ya ye te a poste pete na YouTube na ye na predot a ye te atindi pe ba kamaradi ba kamera te a poste pete na YouTube na ye. Bazana makasi te na courage wana ya koloba te. Oche bango na se ya kitambi na yo. Ya wana grâce temo. Félicitations. Ndengo banga a Karine Mokonzi. Ndengo respecta a Karine Mokonzi. Ndengo lobaka ma BR mopo na Karine Mokonzi. Wana sa se comprend. Parce que yemta mama na yo. Yemta zaya na yo. Ye muta sali yo oyo zale loyo. Kolo sima ye na mokili oyo. Ye muta komisyo bisiko zali. Pe oko kontinye. Toujur kolo belaye. Mukolo ko bota. Tango ko bima. Oko ganga Karine Mokonzi. Me jame. Oko ganga Marika Mania. Obie ba Carmen Odia. Meme nene kelo kelo. Loba. Oka u. Ozana toilette. Tango zo bwa kaba deshe. Oche, Marika Mania moko boy. Ekwe ili susu. Nene ya kilo kilo moko boy. Ekwe ili susu. Carmen Odia moko boy. Yangwana, krastemo, na sengiyo, na pesio bravo. Felicitations. Na moni, ozo salela, 36 ans yo. Ozo salela ngo kitoko. Po yambi, merveille yamado, akomi na 24 ans. Ala kisibiso kia koli. Akomi na image ya 24 ans.
azomona na pe. Alors, o sali bien. O yambeli biso mwana 24 po sali bien. O boyiko tcha. Babiloko. O yuana yomoko yebi. Na motema sokozo bengango yenini. Félicitations. Nandimi vraiment. O komi lelo. Na 36 ans. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Elengyakumba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali JPK ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JPK ama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mon boss JPK ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipekiama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mon boss Jipekiama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipekiama wana na koza nsaote donc na ko le katisa na pesa mon boss Jipekiama boss de boss.